Bote RDC. Papa nyoso soki ya zongi na ndako après musala. Alinga kabiloko ezala bien près na table. Ona libota mobimba. Mais avant kolia, eloko eyambaka ye na table ezali parfum ya bilei. Na ndako na ngai, po biloko ezala kitoko, po na libota mobimba eza béni. Béni, bonne saveur du goût et de la vie.